Est-ce que notre souffrance vient des dieux ou des hommes? Je pense des hommes. C'est à cause de notre père et de notre ignorance. Nzambe apesa mutu makoki pe ba capacité nyonso ya kobimisa bato na boumu, mais bato bazo comprendre yango te. Yango ezosala pasi. Oh Amen. Kolo apambola biso. Biso to bandaka prière. Oya koya retard aye. Soki na libongo oke retard okuta maswa ekei, kano rapide ekei. Na aéroport avion ekei. Soki epumbu ekei, il est difficile baloka ezonga. Oya kozwa client moko atikalaki parce que billet avion bafota kango avant. Billet avion ezali à 207 t. Billet avion bafota kango bien avant. Au fouti yo ye koze l'avion. Amen. Amen. Kokota lola pe et se préparaka bien avant. Amen. Tu prépares le chemin du paradis. Après, bon Zambé, le plan de Dieu, la volonté de Dieu, et yé kozoyo, ok. Et ce qui mokoloana est bêti, trompette et bêti. Enjeu, c'est qu'il y a bêta trompette pour juger mon qu'il y a bêti. Mokoloana est l'eli, na position écoutez la kiyo. Au cause de la lisusu te na justification, bo accordé ngai à tant de jours. Na se préparé. Jamais. Amen. Amen. La nanga est très bien. C'est mato bondela. Parce que zana bateau, ako considérer biloko kolia, ako considérer ndako, ako considérer comme la masanga. Et le continué à considérer yango, a décidé na kosilisa kaze a kepe ya silisi, a décidé le komabe a kepe ya kokisi, mais zana bato bazalaka prêter ya ko décider sur les biens, sur malam a kokisa yango. Or oyo ekobiki sabiso ekokot sabiso lo les anim malam les biens. Nzambe tango mosusu ba benda kayoko benda tokende lo sambo okopesa pe réponse a longwa kuna ba pasteur abescro tango mosusu ekomelaka pe yo mobali to mwasi to ndekwazola mosali tokende kosambela opesi réponse nazolala nano kendaka na koya tango mosusu ekomelaka yo koboya nzela nzambe. Tango mosusu ekomelaka yo tika bilangwa tika eloko yo ya mabe olobi na kotika te. Tango mosusu ekomelaka yo tika moyibi na kotika te okosala nga nini. Lelo na koyebisa yo ke banzela nyonso tokozwa na mokili ate comme si biso ba plus riche richesse na biso ekotika la kolega nzambe te. Lobelanga amen. Amen. Oyoki ngai. Pour te dire que même aux banzela nyonso pour devenir riche ezana mutu akomi riche na mokili parce que asali kendoma azoluka mibali ya mbongo bazana mokili bazana Congo boye bien. Boyoka basi musuzu bachanja mibali azalai na oyo ya mbongo akomi na oyo ya succès akomi na oyo aoke luka nini richesse wana kotonda ngo kaka te etika la kokokana te na richesse ya nzambe. Lelo na lingai kotalisa biso kibopamba na biso bato
po nzambe azwa biso atombola biso akomisa biso bato. Et soki nzambe azwi yo moto pamba parce que on dimaki pe ozala pamba, parce que oyeba ina ko trahir yete na tango za pamba. Amen. Amen. Il y a de frères et de sœurs en Christ. Parce que souffrance leki a lâché nzela nzambe. A komi escroc. A komi ko escroquer bambongo. Alobi a nzela nzambe retard. Sœur a koki nzela nzambe te amitiki. Na nzela kobo pour gagner de l'argent. Frère a koki te amitiki asibakisi pour bato batonda na église. Kisi wana egosuka. Moyibi egosala nini egosuka. Na opesa bino ka exercice mo. Mon frère, mutu azandimi azala moyibi ayibaka. Spécialiste na vol. Soki mutu wana akei mama Regine amati na mbeto alali pongi. Na tango wana akomagana. Akoyiba lisusu. Moyibi esilaka. Hein? Moyibi esalaka nini? C'est comme un peu bateau ayiba bakoya pe na se ya pongi ba récupérer ba bomi. Lelo na otalisa bino kake toza pamba. Oyo asalaka biso nzambe. Zwa nzambe comme avocat na yo devant tes problèmes. Nazana problème na famille, nazana problème na quartier, nazana problème na ba politicien, nazana problème na nani. Seigneur mon Dieu, zala avant avocat na nga. Amen. Amen. Bolanda ngai. Samson po akende ko bunda bitumba, il priait Dieu. Po asomogate. Samson était serviteur de Dieu, juge. Mais pas tellement qu'il il invoquait l'Éternel. Éternel, nazo kende kobunda na banguna ya libota na Israël. Nzamba yebi pe que Samson a telemi ake kosala nini ake kobunda. Un avocat dans le Seigneur pour kende kosambela kilia na ye. Il prie. Seigneur pesanga makasi. Nazo kende kosamba en face ya ba magistrat, en face ya ba avocat mosusu, bazana misala pe ya mabe qui envoûte les gens, ba yeba na ko corrompre ba. Mais na sengi les grands avocats ezala yo pona longa na kiliana. Amen. Amen. Nazo talisa yo kaka ke toza pa. Toza rien sur la terre. Tango mosusu omi considéra kate à cause de Kimobola, maman zanangona papa. Tu dis que je suis rien. Nazota lisayoka que le meilleur de meilleur il y a besoin de richesse. Et ça on zamba salagani apesa. Amen. Amen. Quand un enfant, une fille, un fils a botami akuti papa n'est pauvre. A bokoli bango na pauvreté, maman na ye pauvre. A bokoli bango na passe na kotimola kama nyoko na mboka. Po biso ndeto yaka Kishasa, souvent bofinga kabiso, biso batamboka ke mwana mboka. Ezala ka bongo ti. Na bana babotami na Kishasa, longwa kuna mwana ya wapi ya mboka. Un jour, fils nangai amen na yoki moto alobi bongo mwana mboka. Après, il donne la réponse à Yepsinga lui papa. Bon, Kishasa, les mboka te. Or, na lingala, mboka veut dire na ville, na village. Na lingala, babenga ango, mboka. Très kitoko. Na français, ba Macron, ya lokuta, ville, village, cité, les citadins, les villageois. Mais ne bandelia histoire, ville les ala quitté. Ezala village. Bato nyonso bautaki wapi na village. Soki koko aboti bino autaki village. Donc ozana makila ba villageois. Amen. Amen. Je voulais dire tout simplement que toza pamba.
C'est pourquoi nous avons besoin, il y a Moutoua comme président de la République. Atiki pe président ça y est kotala yo frère. Ozolia mikum. Ce que vous avez motabandou. Olia mikum. Osutuka boy président koti nanda. Nini. Oh, nga pe na ye kolia nini mikum. Oh, ajupe loboko bolé. Yo le oh, na yo président te. Naza lokola yo. Naza pamba. Président ya ba président de Nzambe. Naza pamba. Il l'a otalisa biso lelo. Ceux qui ont appliqué bon Nzambe oyo na otaliso lelo que oza rien. Ozwi Nzambe otie na kati na yo pe liboso na yo. Tango akotombola yo ndoko koma na tina na miso ya naye ya batu. Amen. Amen. Alors mutu azana Nzambe azalaka trop sûr et encore très sûr na vie na ye. Et andimaka kendenge na kangami na Nzambe. Pauvreté na ngai ekobaluka ekoma richesse. Ben silte nyonso ezo ya contre ngai ekobaluka. Ene nyonso bazana ngo contre ngai ekosala nini ekobaluka ekokoma mu. Ba témoignage nyonso ya mabe qu'on adresse contre moi ekobaluka. Bako changer le beli. Mutoyo azana nani na Nzambe. Ne crains pas parce que tu n'as rien. Yakolia, yakolata, tu esika kocha moto pour la pomme. Ce qui okuti ba parents na yo n'état critique, ndima bango n'état wana. Yebsaka Nzambe que longola babote nanga soni et pas na ngai. Botala Nzamba ndenge. Amen. Amen. Okokuta papa moko ya mukuse. Mama pe ya mukuse. Baboti bana bambinga mibali. Soki logique eza ndenge bato bakanisaka ke babola wana bakotika laka babola. C'est-à-dire papa ya mukuse, mama ya mukuse bakobota bana pe ya mikuse. Bokokende kokuta papa ya mukuse, mama ya mukuse. Baboti bana bozondi mateke bana na bango. Pour dire que même na kati elongi mabe, elongi kitoko ebimaka. Même na kati ya pauvreté, richesse esalaka nini ebimaka. Mais moto abimisaka ngo nani Nzambe. Na kati ya humilité, élévation. Élévation. Na kati ya humilité, élévation eyaka. Amen. Amen. Lelo nazotalisa biso que nous sommes rien sur la terre. Tout ce que bato basalaka na mokili, mon général, DG entreprise, moi je suis président de la République, je suis premier ministre, et ça pas, bam, na miso Nzambe. Poste ya moto eza kozwa valeur na tango o Nzambe aza appui na ye. Makasi na ye. Kitoko wa moto ezozwa valeur na tango Nzambe aza maître na ye, guide na ye. Mbongo wa moto ezozwa valeur na tango Nzambe aza na kati ya mbongo wana. Okokuta bato mibale, moko aza na mbongo ebele, sans Nzambe. Moko aza na mbongo muke, na Nzambe. Mutu wa mbongo ebele sans Nzambe, akoka te kosomba lopango afutelaka. Maza na makoki kosomba lopango. Mutu aza na makoki muke avec Nzambe, azwa raisonnement ya kosomba te sika vanda. Na fin de tout chose parce que makambo nyonso kito matesilaka. Makasi nyonso toza nango to kitato matesalaka ni esilaka. Ce qui o comprendre que mutu asilaka. Oko kangamana oyo asilaka te. Po abatela yo, po apeso makasi. Mutu asalaka nini? Asilaka. Amen. Amen. Mwasi moko abali mokonzi monene na mokili. Mobali na ye président de la République. Mwasi wana azangi te loko kolata ya kolia to mutuka ya kotambola parce que richesse na mokili to benga eza mituka. Or la grande richesse na kati ya moto d'abord c'est le Dieu
oyo ayebi, connaissance oyo azwi, protection ya nzambe oyo ya azwi. Ce que ozwi mwasi dans le Seigneur, ozwi richesse ya koleka diamant. Ce que ozwi mobali dans le Seigneur, ozwi richesse ya koleka nini? Diamant. Amen. Amen. Tangu nake kolinga mama ya mwana na ngai na balai mboyoka azalaki mwasi kitoko ndenge tobenga na mokili, une jolie fille. Alekinga na molai, alekinga na munene, alekinga na beauté, ponga na utai mboka. Tango na lingi ye aboyi ngai po azambinga azamulai on atali boye ele kitoko. Tango aboyi ngai akei alali na butu mutu moko aye aopesa ye diamant. Azwi diamant wana, na kati ya diamant wana amoni ngai, na kati ya diamant amoni ngai na Bible, na kati ya diamant mutu wana yebisi mutu boyaki ye apesi diamant. Soko bwaka bwaka, soko batela batela, siminzelaki asotuki na pongi. Azwi be équation ya se na pongi, azongi na pongi, azolota, azomi mona aza na masina kote ya Bekatef na rai. Bakangi ye bachai na clôture, me bato basurveille ya clôture wana bata maboma. Batinda bato bake libere ye soki bake bata maboma wana babeta bato. Amoninga na ye na yas, mutuka ya yas, mutuka wana eza filmé na ye na leki rai. Bata maboma ba moninga balobi mutu aye ko libere mwana mwasi. Bandeko bazwi mabanga babandi ko bamba na ba vitre ya yas. Se babambi pan libanga etuti ekoi vitre pasoka te. Tina komi esika azalaki na zwi na bimisi. Tango alamuki deuxième ndoto, mutu troublé aza na shwate. Il faut azonga po akende koyebisa villageois na sepel na yo. Amen. Amen. Mimona pamba mutu ya lolendo asalaka makambo na miso ya lolendo. Mutu pamba oyo aza na nzambe asalaka makambo na volonté ya nani? Ya nzambe. Bon mutu na ye lobi je suis très belle, il faut nazwa mibali ya beauté. Je suis très élancé, il faut nazwa pe mibali ya très élancé. Mais le monde spirituel les hommes makambo autrement. Yango bomonaka misusu a décidé na sena moi biso baluba toko bala na bango te, biso na bangala toko bala na te, wana calcul na bango. Mais le plan de Dieu mutu ayebite, le mariage de Dieu mutu ayebite, mutu azana calcul na ye bima na ba calcul na yo kota na ba calcul ya nzambe nde kotindaka yo chaque fois pose wa décision pour ça la likambo fukami olobi Seigneur nazokende Brazzaville tambola na ngai dans une semaine nazokende Lufu. Nzambe loba quelque chose okomona ke okosala berere te na vie na yo a tout foza na likambo oyebisaka nzambe a intervenir. Amen. Amen. Mais mutu atambolaka ye moko il échoue a échouaka toza pamba. Je vois un grand président de la République au nom de Mobutu. Babenge maréchal Kokumbendo Wazabanga. Ezana bato oyo bakoli na mboka oyo balobaki Mobutu akokufa te. Je cause avec un militaire ya Mobutu. Azebisanga biso to bando di matin Mobutu akokoya. Ndenge to yebelaki ye na confiance na armée to zalaki nango. Nzoka Mobutu azali mutu pamba. Amen. Amen. David a comprendre que élévation nazui et outi na nzambe moke. Donc naza pamba. Ako matisangai, ako kitisangai.
ako livre nga na banguna ako batela ngai. David alobi naza pamba. Mama Regine, David soki ayoki miziki ya Nzambe aye akoyi na mabele na miso ya bato na ya mwasi na ye akoyi na mabele abandi kobaluka. Bato baoloba oh mokonzi ya ndenge nini oyo. David alobi naza pa na uta na poussière na uta na zamba na bokolaka banyama naza pamba epa na bino naza mokonzi mais naza pe na mokonzi. Ese bozolanda ngai. Donc epa ya bato na mokili bayeba yo que tu es très intelligent. Mais yo pe talisa bango ke intelligence oyo ya ngai eutaka na oyo aza très très intelligent. Yango yo oza beauté oluka nini yo kobalaka te naza na oyo apesaka nga beauté nake kobondela ye. Nani yango tokende kasi mema bato na logique wana. Ah, tu es un bon chauffeur, hein? Un bon mécanicien, hein? Oui, je suis un bon chauffeur, un bon mécanicien. Mais dimanche, ma kasi na bongse la gami to kana mayele na kenda rozo yango na mokeli nanga. OK. Oza mayele mama. O bateli libala na yo ndenge nini tibo koma na age yo pas de divorce. Ngai te. To simanzela to sala nini? To ke na oya batela kama bala. Comment oboti bana ti obokoli bango o perdre ata mwana te ngai te tale sika na kenda kobomba bana na ngai tokosala eloko wana te pour notre vie. Amen. Amen. Na kotala ba exemple leki na mokili Mobutu très fort na général moko ya makasi comme on est mayele mais nzoka mayele azale moto un certain le 16 mayele akomi moto pamba. C'est-à-dire que mayele nambo mutu na biso c'est Dieu. Mokolo moko David ako mokonzi. Avandi na cour na ye mbala moko bato ni bakoti David roi ovandi bo ba Philistin bazingi biso ko ba beta biso. Il était roi. Il avait Dieu. Azana ba soda, azana makoki a beta pe Goliath. A kokali koloba dans une expérience, na beta Goliath, na ko beta pe bateau. David à son tour. Ba pesi information a JTT. A qui a fokami, il pose la question à son créateur. Yo moto yebaka. Oui na gagner ki bitumba. Mais na yebite kuna na talzima non nzambe so yebike o pe na go gagner. Talelanga na banguna bazingi ngai. Na kende to na kende te. Un roi o ba konza mokili ba osala te. So ba lali ba lamuki France bengi allo bolata ba masque bango pe ba leki ne sengwa bo konza allo bolata ba masque et ba conséquence ya ba masque après ba temps boye bien. Amen. Non parler bino comme mutu amoli. Dieu nous crée a tche mon peuple. Mon peuple yo to benga ka air o izotambola. Boyebike air wana zawana a filtré kama makambo ebele. Boyebike mon peuple empêche ka biloko ebele et Dieu nous laisse monoko. Na zolo poto pemela. Biso na tour na biso to zui monoko. Na zolo to kangi to diminuer respiration na ba masque. Et bon matoi to tiki point. Et bon miss to tiki point. To zo banga corona ngo akota kana monoko. Ba poilo yo ezalaka na ba trou. Place mulunge ebima. Kuna corona kokota te akota kana monoko na zolo et après ba temps pour étouffement ndenge nzamba sala ba appareil ya kati to respirer. Est-ce que tozana ko respirer comme il faut na biloko biso to lati mosusu pe okomo seigneur lobelanga na corona ngo eza lokute eza ya solo pona lata biloko ou seigneur nazo lata masque mais na sengi yo présence na yo ekota na kati ya nini ya masque oyo ekrelenga problème. Est-ce que zola nangai David a bondeli makomi elobi ke nzamba lobi na ye David je suis avec toi kobange lokote kende kobunda ozolonga awa tangu David azotelema nani li akobanga nini po nzambe na ye alobi ozolonga asimi nzela ke abondi alongi bolanga ngai manki ya koconsulte nzambe na temps moko boy
pour dire que dans une expérience, il y a des tombas yakal. Samson, Monsieur Toboki, à cause de l'expérience. Na beta ba Philistin, na beta ba oyo Gaza, na beta ba oyo, na beta ba oyo. Nzoka komi na moment moko, makasi ezali susté. Nzoka komi na moment moko, aboyi ko consulter Nzambe pour na relation na ye na Delila. Ache Nzambe mopanzi. Pour na relation na ye na Delila. Nzoka ennemi à côté, Samson, Monsieur Salenini, et Toboki. Je voulais te dire que même aux bimozo que de distance ya mokuse. Madame, non comme pas ba voisin, yeb sanzambe quelque chose. Nini te babenga na mosala, na okoma ka na ozong. Te, nana yeb se okende ozong. Secret ko kende na ozonga. Ezana maboko na yo. Dio na Nzambe loba papa ba bengi ngai. Nazoke na osala nini? Politicien moko ba bengi si bango pe réunion. Alaki pe mwasi na ye. Alaki pe province na ye. Alaki akoti ake na réunion libela azonga li société eko akomi ebe. Tango mwasi azolela lobi mobali nanga na ndako abimaki azali na makasi. Ata attention te, ata diabète te, ata sine moka maladie te. Nani abomeli ngai ye kokende sans Nzambe. Makomi ezopekisa biso na Esaïe 30. Esaïe 31, chapitre 30, chapitre 31. Alors, malheur, na bateau basala ka ba projet sans nan, sans Nzambe. Lelo na otala sa biso toza bateau pamba. Valeur na kozwa Nzambe. Mitika na maboko na ye. Et soki Nzambe apesi yo, pas de chagrin, pas de trouble, pas de problème. Yango nazalaka awa, ate olaki ngai na téléphone. Allo, yo émission nini osali wana tokoboma yo. Rien. Po boma ngai, fona yo ka voya Nzambe na ngai, alaki ngai ke ya solo, Charles yo bazo sala nini. Mais oyo lobi wana, voix wana ekokota boye sala nini? Amen. Amen. Nzambe simba ye kangama na ye poto za pamba. Tika mokili na ba richesse na bango ya mabe. Ya mbindo. Mwana mwasi moko mobali ya ye alingi ya bali. Azuye atie na ndako. Mobali azosamba. Ba difficulté se présenter. Colonel moko azana mbongo ya mboka. Po ibi ndenge bazwaka ba mbongo na mboka. Amoni mwana mwasi alingi. Mobali no, na yipe mobali na azana nini, akopeso nini. Azana eloko te, nga na lingi yo. Na osali loboy, na osali loboy, mwasi atosi. Alinga na colonel wana, po akende kozala troisième femme na ye. Aboyi le frère oyo, a tangelie mbongo ya libala. Akimi ndaku, akei epa ya colonel. Azwelie ndaku akofutela ke kokota sombele biloko nyonso. Acheli na kati ya ndako. Colonel akeba kilti na bango ya monde ya ténèbres bakendaka kote ya ba cimetière, kilti na ye zosenga ba sacrifice kuna bazo yepsa ye mwasi ya misa tozui azana étoile makasi, il faut sacrifier. Amen. Colonel azana choite parce que azana besoin mbongo na ba jeep ya kitoko oyo batambola kanango, azana choite apesi komo ya mwasi. Mwasi akimaki libala kuna ye yokoto azoya kosala nini, azoya kokufa, azokufela nini, mituka na batapi ya rouge na kati ya ndako. Mwasi mwa maladi moke akei bazui na necropole. Ba cimetière ya Lix, ba cimetière ya mbongo, ata eza Lix, mais na kati ya tombo eza mikwa ya kopola. Amen. Amen. Ata bakundi esika ya tina te. Musus na necropole kobange eloko te. Eloko ezokata makambo, motema nange kokende wapi? Ame na ngai kokende wapi? Eza necropole te, mais ame na ngai, motema na ngai ekokende wapi? Eza na bibembe telengana, eza na bibembe babwaka na mai, eza na bibembe kena na ba fosse commune. Problème te ya ba riche, ya bato na mbongo eke na necropole. Mais est-ce que bibembe nyonso wana nde ba ame eza kobika? Ake kuna atongi
batongi kitoko, batongi mwandaku, bachena tapi, chaque 5 heures, akenda kuna kuinvoke boazo mbongo. Amen. Amen. Wana vini. Na tangu bandeko na ye, baza kolela, bazoloba, ah, soki ovandaki na yo, atana frère Benjamin, vraiment, quand même ya kolie bando mona, mbelo okufaki te. Ah, mwana na biso, na kolanda bozu ya mokili. Est-ce que na lobi ke bozu eza mabe? Nzambe apesa yo. Amen. Amen. Tika nanza. Yo kama kam Bible zolo. Jésus dit à ses disciples, il est impossible qu'il n'arrive pas de scandale. Il est impossible qu'il n'arrive pas de scandale. Mais malheur à celui par qui il arrive. Il faudra mieux pour que lui, qu'on mit son cou une pierre de moulin et qu'on le jeta dans la mer. Que s'il scandalisait un de ses petits, prenez garde à vous-même. Si ton frère a péché, reprends-le. Amen. Ma combien zoloba que ebongi mabe yate, obstacle yate, scandale yate, ebongi. Mais ce qui scandale ye, ma combien lobi malheur na moto yo, azokoti sa scandale. Neti na bomona ki dimanche, to preta ki nini serment. Pour que moto te akota kati na biso na poison. Que na keche la pasteur, na keche la ndekonanga avandi, eko simba te, poto boyi. Pour que mon toté aya ayok sabato son, denge to vandi awa, voisin zako na yoka, boyoka esika basambe la kakuna, bazo bunde, boyoka kune, bazo wele la mobali, boyoka kune, bayibi. Balobi, malamu scandale ezalate. Soki scandale ye, malheur. Malamu mwana na mutu bateka yete. Mais oyo koteka mwana na mutu oya ye mission Bible zako modirie malheur. Pour vous dire que les anabilo comme sos na mokili avant ko sala yango tala nzambe. Mama moko aboti bana ya basi ebele. Bana bazwi mabala. Mama wana tikali na ndako ye moko. Bana basi wana bayaka kotala mama na bangoti. Ma Suzana yebili solo o nanji. Bana boti lokumu mama wana zana bana. Bakenda mabala ya bien bakipaka mama te. Mama ko mokolo, mama zo suba, mama zo suma na bilamba, mutako sunga ye azati. Mwasi ya mwana na ye ya mobali komone Pauline. Akouta na ndako nena kasabo tie pa ya mabo kilo. Asokoliye apesi ya kolia. Mabo kilo avant kufa. Azoye sa mwana bokilo na ye. Alobi nzambe apambola yo. Okozwa. Okolonga, okopambolama. Me banonga na boti bakotelengana. Oyo basale ngai ekosalemela bango. Esalema bongo. Masuza bongo te. Mama wana na kasavu bapambolama. Elle était dans le bakali konzi ya famille. Est-ce que vous comprenez? Il faut na kosala likambo. Réfléchir. Likambo nazo sala. E memanga na kopambolama, tozo memanga na bilakeli mabe. Nazo sabino que tout ce que nous faisons sur la terre et que n'a qu'une option mibale. Soit c'est pour me bénir, soit c'est pour me maudire. Et si et il y a des choses sur la terre. Okokite kopesa motetumu parce kaza mwana na yo. Parce kaza mina yo. Parce kaza ndeko na yo. Mais le monde spirituel qui juge les choses azana sentiment. Amen. Amen. Azala sentiment était wana mwana pas pasteur te. C'est pourquoi na yebisi biso ke ko sambela na ko landa nzambe ezalaka billet ya avion et non billet ya 207. 207 au koti bokomi na nzela vambo kita pesa au pesi. Avion au sombi billet. Aussi au mongone kendaki. Alors ba pesi yo air na mokolo yo kendo vando zo zela nini avion.
soki avion eye ozate ngonge beti asimindela akei mbongo na yo esali ekei topesaki yo yo nde oyete soki oyebi ke okoanile voyage okosignale bango avant mais soki oye après voyage ekosimba te de même moto akokota lola te mokolo wana kelelo ebeti le paradis se prépare après vie oyo tozo mener sur la terre il y a encore une vie spirituelle ata na bandoto tolotaka bomona na bandoto te oyo biso tozali tolotaka ngo na bandoto. Il y a des gens qui pensent que na kosala nyonso sur la terre vie mosusu ezate te vie ezali na tango wana le maréchal Mobutu azali na bana mayele bana ya riche bazali bamiso bazate na bakoko bambinga mibali basadam nzoto soki otali opusana te. Amen. Tata mokonzi bachar de combat na manduki ya bango okondima te que un jour bokonzi ekosala nini ekosila mais bokonzi wana esala nini esila. Est-ce que lelo okobeta lisu tolo na oyo tomoni na maréchal que quitte là mon père est général. Amen. Moutako tu na yo question où est général Mbonza? Mon père est DG. Mon père est direcab. Ba direcab ba sambwe na mokili. Mon père est. Pese réponse ya moke ton père est. Moi mon père est Dieu. Yanga itata azanan Nzambe. Nous avons des richesses. Ok merci. Bisope Nzambe aza richesse na biso. Toza na bandako eloko te nganda kuna ngeza nani Nzambe. Na bete la kabino lisolo na sala mariage les jours na sala mariage fona zwa mwasi na keni na ndako mukolo na baboto linga ndako o fona vanda na mwasi les mêmes jours automatique. Amen. Les mêmes jours ba célébrer mariage kona ba boto la bozo ba clé ba kangi ndako ozali na table ya mariage opesa mwasi ba baiser kuna esika boke evanda ezati mamoyo bozomono na témoignaka ye ndenge Yesu alobe bo témoignaka mamoyo na mobali na ye bayoki ezotambola na église bato bakovanda wapi bazwi ngai na bakado na mwasi bapesinga chambre ya kolala pungi bapesinga chambre ya kocha biloko bango chambre moko bandako bandal boyebi azana 3 chambres salon batie biloko bakado na salon ngani ya bato bazwi biso wana 2 ans kado kofongola po cha kiti wapi na komo luka bato basomba divan o bapesaki biso na komo luka bato basomba boy na kado ba miliki to fongola te biloko mosusu bapuko baliaka te basale nini bale. Est-ce que vie esilaki? Est-ce que vie esukaki na sileki la moto te bosalinga boy vraiment bino bobotelinga ndako nga mosali na mitike pa ya Nzambe na pesi promesse na un frère alobi je vais aller servir Dieu et ce Dieu là va me bénir. Nzambe apesinga ndako akofutela ekoka na ndako wana bazwaki na mokolo ya mariage. Amen. Na linga ikotalisa yo ke soki okangami na Nzambe kokangama na ye na baventure te na théâtre te mitika okolo bakina comme mokolo na raté vie ata bano ya mike oza na bango Nzambe ko surprendre yo. Dieu est capable ya koelever yo na nzela bana na ye. Na tuna kabino Mbudagizenga oyo akoma ministre soki na 80 combien premier ministre ata bolobi abando la leloko te mais grade akoma nani premier ministre na ageni. C'est-à-dire que maman mwana mwasi oboti kaka mwana mobali oboti tika ina maboko ya Nzambe. Papa nga nazwi temps kosomba ndako te nga nazwi temps ya boyete mimi moni satana mwana oyo Nzambe akopese mobali wana ilongona Nzambe basombeli baboti ndako
ata ya ndako apokwa webi ndako apokwa ti ata ndako apokwa atieli bino karo bolali pongi wana miracle ya nani bolanda ngai mama frère Patrice na Weranson azalaki pe koyemba na chorale mais est-ce que azwaki élévation bana ne bazwi est-ce que olandi ngai abandaki koyemba na chorale mais akomi te na niveau bana ne basali nini mais ayebani mokili mobimba ledi ya bana wana maman aboti Yesu Christ azalaki prophétesse azosakola ayebana mokili mobimba mais aledi ya mwana na ye mwana mwasi moko komone Anne na oti ya biso to mikitisi to limwa nzambe asala nini apresente biso mama babengi Anna bazolo bakendaka na lieu ya prière na yokaka pasi mawa na bato bafinga basali ya nzambe bolongwa na l'église bari ko fongoma église le fongoma te lokuta église eza ouvert loba amen amen ouverte mutu akokanga ngo azati yokanga église po fongola ba ya wapi nkolo ya pema na biso bandeko soki oza na église tokoyeba misala église te toboyi te na église eza na bato mabe bandoki banchor batraître baza na kati église mais église eza bomoi c'est la vie eza na bato mosusu bomonaka mutu monene akangama na nzambe azomipesa na losambo yango mutu aza na makoki mutu aza ya akangama na nzambe boyebi te seka nzambe azwa ye to eloko asalela ye baningane nyonso bakota na occultisme ya boya po ayebi monene ya nani ya nzambe monene ya nzambe to apamba Pharaon azali na bashar azodenda azotambola akoma na mer rouge ebeta ye dada po atalise koza moto pamba bozwi elekaka nzambe te mayele elekaka nzambe te makasi oza nango elekaka mpe nzambe te bilenge moko na silisi bazwi décision na kati ya mboka balobi tokoboma mibange nyonso po baza bandoki babomaka biso bagene jeune moko alobi koko oyo aboti mama na nga mpo nga nabotama naboma ye mpo aza ndoki te azwi koko na ye ake na zamba abomi alobi koko zala awa aoke etikele biloko bamisu bazwi bakoko na bango babomi bango mboka etikeli ka bagene nyama moko aye kobima na butu yaleki makasi mingi nguma akangi jeune liboso abomi akangi ya mibale azo avance ba jeune basili mayele ba jeune balobi tosalaki erreur ya koboma bakoko soki bakoko bazalaka awa mbele solution esali nini mosusu alobi te koko na ngai nabombaki ye nabomaki ye te bongo kendo tuna ye tozosila akemba nkoko nguma abimi kuna alobi bozwaka taba moko bokanga ye singa bokitisela ye deke azomela ye bokoboma ye baye baaplike babomi nguma moya koboma liso bakoko bakezwa koko babimisi bajene kaka batomboki babomi mibange nsima koboma mibange batikali bango na bango moko ka alobi te koko na ngai na boyi ake kobonga jeune moko alobi nga fona bana ole aluka mwasi ya kalite na ye ndenge awutaki mboka ake koluka mwasi ya ville ya bampempwa amoni mwasi alingi ye mwasi azwi ake na batata na ye alobi papa nakuta na mobali ye tata wana bando linga te mwana ya mwasi asala nini abala molili aboya nzambe likola molili azwa mwasi bana na ye akomisa bango basi ya butu bana basi wana soki babandi koswana awa quartier nyonso fo bato bitumba neti mibali nzoka ténèbre ezosala mosala mais quand même azwaki mobali ya
papa le bité papa le biso ina boy libalo yo bakoya kolobake naza mabe nazana ayebsika mobile problème to lingi mwana oui yo nazana besoin ya dot ya biloko ebelete memelanga ka ngulu ngulu wana azale ya mwasi te ya mobile te mibange nyonso na mboka babomi ba pour te dire que sika yo zo suka soki otali nzambe apesi yo mayele apesi yo clé pozo nzela o continue mais soza na nzambe to suki tala bakonzi ya Congo yo moni bazokoka kotobola développement ya Congo boyebi tina so mutu akomi na présidence d'abord nganga po bayebisa bango kuna ezalaka bakisi faut te protéger akeluka banganga akanduka faut te protéger akoti no occultisme faut te protéger ye wana na akomi franc-maçon faut te protéger po bayoki na présidence ezalaka boy na président nzambe azalaka te Daniel na nzambe azalaki wapi na présidence te Nabucodonosor azali roi te siko Daniel na nzambe yoki babwaka na libula bankosi ezalaki wapi tika mutu akezwa bakisi na ye yokota na nzambe na yo nzambe akobundela yo ndenge abundela Daniel na kati ya cour Daniel alonga babengi les plus intelligents aboyi kolia misuni azolia ndunda me sante na ye leki ya bato mosusu basali ba complot contre ye nzambe a changé ba complot wana le mal en bien Daniel alonga pe nzambe na ye ateyama mokili mobile roi ya mboka wana azobenga Daniel fils du Dieu vivant amen mikiti sa nzambe atombola yo akomiso mutu zwa kitoko na yo bomba pesa yango nzambe apurifie yo atombola yo koloba teke nazali kitoko fona silisa mibali nyonso mokili mobimba okokufa okende lifelo okozika kitoko kitoko nde nzambe mwana mobali na baninga na ye bajene baye penza bazwa mwasi bakutani baveste nyonso balataki etuli mokolo wana po tata asengi bango ngulu ya mwasi te ya mobali te yo kozwa ye wapi babaluki bazongi basali 3 mois réponse eyaka te bazongeli tata wana alobi boya na ngulu te bozonga bozwaka soki ozwika ngulu benga ngai nga moko nazoya kozwa ye mayele esili bajene babandokanisa mibange ya mboka oyo basalaki nini babomaki amen c'est-à-dire okobota bana 5 olingi 4 moko olingi ye te meta moso moto ozwa vie oyo olingi te ozwi zeme ata ya brusquement badie mono bino boloba naza na retard boyoka satana ndenge azwa bino kozwa zeme ozwaki na avance mais rapport ozopesa soki bopesa yango epa nani naza na nini na retard mwana mobali yango oyo ya retard ntango ozopesa ye liloba liboso ozo eza zeme na ngati eza ya mibali na yo amen sije ya mibali ezali koya ya kozwa kisi mela mwana wana asala nini akufa bamama mosusu mpe bakufa na kokende koboma mwana ye mpe asali nini akili bamisusu mpe kobota ekangama a partir abomaka mwana wana na bazemi ya brusquement oyo nazobenga yango zemi ya brusquement oyo bobengaka zemi ya retard azotuna alobi mayele esili biso ata moko abimi alobi te nga koko na nga nabomaki ye te nakende obomba ye kuna bokende nanu biso foto bala baketuna koko wana koko alobi nini alobi te ye moko azoya kozwa ngulu wana alobi bongo boyokaki bien alobi ye soki tozwi kaka ata na minute tobenga ye azosala nini koko alobi bokende boyebisa ebo tozwi ngulu ya mwasi te ya mobali te ya kozwa ndenge ozoya kozwa koya na butu te koya pe na moyi te message comme oza besoin ngulu mais tongo te pourquoi te midi te tongo te butu te moyi te mais ngulu na yo eza papa wana alobi te boya kozwa mwana bino nani akati likambo mobangi amen. Amen. Les grands mobange c'est Dieu. Les grands conseillers c'est Dieu. Ceux qui obéissent conseil en Nzambe, tu vas en enfer.
Amen. Tu vas tout droit en enfer. C'est pourquoi banda kwa ba pasteur. Bana ba pasteur ming ba okena lifel. Basia ba pasteur ba okena lifel. Bibale ba pasteur ba okena lifel. Bande kwa ba pasteur rebele ba okende wapi na lifel. Pona nini? Pasteur wana azaya ya na ngai. Oh, wana mwasi na ngai te. Oh, pasteur nabino wana mwasi na ngai. Oh, wana mobali na ngai. Ego sala alongwa kuna pa pasteur. Boyo ke sika ba okelife. Amen. Nde salaki ke lota zu mwasi bazotambola. Ayepsi mwasi na ye nzamba lobi na ngai eloko. Ndenge tozokenda wakotala simate. Nzamba lobi parce que Dieu parlait na nzela ya Lot simekomi epa ya mwasi. Mwasi pe azana voix na ye ya nzambe na ye. Alebi Lot tika biloko wana. Yo zali chéri na ngai. Nzamba lobi na yo nini. Alobela pe ngai. Soki na baluki ekosala nini? Pa abaluki. Position atikalaki. Cri abetaki. Lot alobi bolingo na ngai. Nzambe to ye. Lot aponi nzambe. Est-ce que natonga lelo ko pona nzambe te? Amen. Natuni natonga lelo ko pona nzambe te. Pona nzambe? Tika mabe? Est-ce que ozola na ngai? Pona nzambe. Nzamba zana nyonso tozana ngo besoin. Soki na boyi mwasi wana zana mbongwe ngai Mario na kolala wapi? Pona nzambe. Nazobete la bino histoire. Ser nanga za wana vero aza témoin. Tant tozo kola na vie spirituelle. Tozo lala na permanence. Permanence to bando lala pongi ayebi. So to bandi prière. Botoki. Mama Jeanne pe ayebi. Botoki. Bilambe toki. Ventilateur ezate. So to sisi prière bo sokoli boye. Tokolala na musu moko musu wana ebunda guerre ya 45 ya 1945. Musu wana intercesseur nyonso église wana baleka wana. Musu wana so bo sokoli yango na laki vo bambisi tu esali nini eko. Musu wana ba mitoki aba nyonso eza wana. Biso pe biso lo sam na kati ya solo musu wana lo sam nzamba zosa. Drato zalaki nango. Sikoyo place tolala kana so prière isili bino bokei to komboli to tandi. Soki ka prière ye to kangi yango rapide. Soki omoni yango ko ki ma prière. Et puis bato yo il prie nzamba osala bango mais musu ya modèle nini. Amen. Chaque chose a son temps. Et c'est lelo nazola lisu na musu wana. Chaque chose a son temps. Mitika na maboko ya nzambe. Quel que soit ba lien ya famille na bino. O ba décida ke boko bonga te. So mitiki na maboko na ye. Aokamwisa ba lien ya famille na bino. Bato nyonso o baza lelo baza na ba lien na ba famille na bango. Ba serviteur de Dieu notre nzamba tombola baza na ba lien. Soki oketanga na Luc 22. Est-ce que otangela biso? Luc 22. Makomi lobi Jésus alla selon sa coutume sur la montagne. En coutume, il y a un lien. Donc, il y a un lien moko, bango nyonso pour prier, faut mata likolo ya nini, ya ngomba. Ils ont lien. Yakobo ma mutu na fête, ils ont qui lien. Ce qui fête ye, faut mutu akufa. Lien de Yesu akufa. Lien ezana bato nyonso. Et na yeb sabino lelo boye bango. Ba lien ici la kate. Balien babundisaka yango moment nyonso za sur la terre. Bandeko bakanisaka ke ceux qui ozana besoin prière elok bitumbe si la kate. Ceux qui bolongwe ne etumbo bo prier ozu solution. Lobi mosusu esali nini eye. Ba démon basa kola ba ninja. Botala ba film ba ninja, mutazo bunda ninja, beti ninja, mosusu akoteli. Abeti, mosusu abimeli, ba problème okileza bongo. C'est pourquoi que le bâtiment le col a commis qu'on semble là où a problème et ça ni et sili oui et sili parce que comme une protection il y a ma casse mais problème est aussi la thé et ça la cabe étape to bondi to côté étape to bondi to côté étape to bondi to zoken et ça la cabe étape. Amen.
Amen. Chaque année, nakuta nakana mutu moko oyo fo abudisanga ayimilienga. Chaque année, so yuna bando tangi la bino bane nangai, même mama oyo navana pene na ye mama Suzana ye. Chaque année nakuta naka soki mobali te mwana mwasi. Nakuta naka kaka na problème mwana mwasi mo fa tele mabunisa ngai to mobali. Année leki je crois ba 2015 moko na Londres na yebi ete. Ando bengi soki 40 soki 30. Comme on a 30 to 40. Ye 30 ou 40 nga 7. Yoko longa ngai ndengeni. Abimi azo sala bemission. Alors papa Charloana azana bakisi bolanda yete azo lobezo kende bato ba obenga ngai. Na yebi moto wana ti. Nzoka na Facebook na ngai atindela ngai invitation na yamba yeto solo la kape bien. De komoko ake mona ya lobi. Bon, yibsanga na problème inoza nango na papa Charles. O ndenge nini alekaki émission na chaîne ya bato wana ngana bato wana toyoka na gate. Bande kobo yoka. Na yebi yote na yamba ba journaliste ndenge ezope na panza sango malam. Nzoka sana conflit na ba journaliste ala lobi bon toke deka. Na laki ye Nzambe ako s'en charger na yo okolimwa. Lelo tozolo basala nini aza dispari lolendo nyonso na mapapu azala nango asala kango lisuti. Amen. Amen. Asala kango te mwana Nzambe soza mwana na Nzambe ya solo mitika Nzambe abondela ye. Oyoki ngai ko yokisa Nzambe soni te mitika Nzambe asala nini abundela yo soki abundeli yo bandeko okokama. David Nzambe atomboli ye. Nzambe papa ya David abosani David ki abota mwana komo David, mais esprit de Dieu mutu azo insister epai ya Samuel azana mwana moko azawa te. Samuel azotuna bozana mwana mosusu te mosusu te papa lobi kamoko alobi nde baluba kacha na noi kamoko yaza kuna zotala bameme bobenga ye na mona ye. Est-ce que ozolanda ngai lelo ye Nzambe asala nini amona yo na pasi na yo na minyoko na yo prophète ke montu na bando loka wapi ye lelo pe ezala yo. Nzambe atia yo loboko akomisa yo oyo ya bongisi. Peut-être yo na baposa na yo oza na balimite ozokoka te kosenga ye, mais nasengi mokano Nzambe ya vengeance akomisa yo eza posa ya motema na yo. Tala Nzambe aza mystique. Amen. Amen. Roi moko avandi na kiti ya bokonzi na ye na mbongo ebele. Azwi mwasi wana komone Vasti. Bavandi bien, baliaka bien, abalie na mbongo ebele. Vasti azwi baninga bakomi koyebisa ye ke yango yo lobaka te pona nini. Mobali ya kosala boy, yo vandi, asala boy, yo vandi, yo kanga kaliputa telemaka, soki asala boy, yo sala boy. So moni ake apesi mwasi moko bizu, yo pe kende pesa pe mobali moko bizu. Influence ekoti. Mwasi ya roi, komo na ye Vasti. Ko pesa mwana kombo wa Vasti te. Ozo yo kangai. Soki osi opesa ki kendo longo. Vasti aza opposante ya roi. Asali groupe na ye, o bomona basi ya ba président o fondation Atala. Fondation Mwasi Intel. Fondation Maman Intel. Yé pas à la fondation Vastivienne. Azuba mama wana, yaba pomba wana, o yaba ngala wana ba uta ke Équateur, azubango na ba mamu, na ba tatu, na ba mama ba kom. Azubango na sentir na ye ya Vasti. Roi préparé fête manifestation.
or roi tango azokende il faut mwasi na ye azala mopanzi bazokende na ye. Vasti pe baninga balobi tika ya kende na fete na ye biso pe ya biso. Vasti pa ke sala fete na ye vision comme mibale. Amen. Ke bandeko kotambola na ba vision mibale te. Tia nzambe liboso. Kisi ebiki sakate. Bwakisa yango. Vasti asali fete. Mwasi mobali banda yake avandi kiti ya Vasti pamba. Wapi mwasi? Wapi? Ba yepsinde kwa Vasti moko mwasi. Yaya na bino aza wapi? Yaya azo ya te. Ba ketala ye azozwa tukula. Boyebi tukula. Ngola oyo ya rouge wana ya tango kalawana azopakula. Mais yo bazozela yo kuna atika ye ngape koto naza na fete bomi bataba asali bangulu asali bilo mobali ye moko babondela ye rien babondela boy ti ba notable baye balobi te oza mokonzi esengeli ozwa mwasi mosusu a remplacer Vasti boye sangai awa roi bebisi. Amen. Boyoki tina mabala muso kufa o bojijaka nzambe akabola te bato basangisi ezalaka bongo eza bongo te ba décider il faut baluka mwasi mais pour baluka mwasi bake na compétition ba bengisi ba mboka basi ya ba mboka na ya Kinshasa papa ya mboka baye ya Kinshasa baye ya Brazza baye Pointe Noire babimi balobi tozo luka mwasi pona roi moko ya mboka comme ni Esther. Esther pe aye noko ye Esther aye binzam bazaba matriaka alobi Esther oyo eza compétition tika no makambo ko chaba mpempwa ba bote kiriki lataka simple nzambe to cha ye wat liboso. Donc beauté na yo na ba taille crayon na yo na ba biloko bochaka nyonso wana nzambe na tongo wana noko pompe lo sambo éternel weshu akate yo moko zala beauté ya Esther kende na ye roi salamine amona mososo tokola mososo mabele oboliaka soki ozuizen mososo atepe empoi mososo atie maya moto mososo baye soki oyo aleki adendi na minijip aleki oyo aye adendi na libaya mokongo libanda doni aleki oyo aye aleki oyo aye bazoleka. Esther tango aye koleka mopepe alosambo ebeti roi na zolo. Amen. Et tout est na zolo et tout est na misu roi zolinga kolongola misu te. Esther banda lekaki na ye roi tikali dans le vide. Bolo boy dingwa beta ba dans le vide. Bo tout Esther likama sala roi. Amen. Roi tikali misu kaka. Esther akendaki ake azotala. Ba onyos ba yaki semester atala bangote. Basi batomboki. Biso Esther akenda. Na ba nota ba comprendre que Esther a remporté victoire. Ba ke look Esther akot nanda kwa libala. Vastia bandi bitum. Amen. Conscience na ye ndaku na ngai mobali na ngai botika basoda balobi mobeko ekwi Esther azui sika moyo kota l'intelligence. Mutu azama yele na bwanya alongaka mutu azama kasi ya nzoto. Mutu azama yele na bwanya alongaka mutu azana mbongo. Mutu azama yele na bwanya alongaka soda oyo azana nini na munduki. Nzambe apambola bino. Amen. Soda moko alobi ngai babeta ngai te. Ngai babeta ngai te. Ennemi na ya bimeli maboko pam yena munduki. A charge munduki krak a braquer. So sakani nazo bomayo. Ayebisi soda ozo bomanga wi metala batala na sima na yo. Moni mutazana sima na yo. Tango asalibo
ennemi a sauté akangi na maboko abotoli monduki abete masasa sali mayel. Il faut être intelligent. Aux autres na bato na moninga, tu dois être intelligent, très sage pour remporter victoire. Et suki kana lo sambote. Mobali na yo abimaki azongi o yambi yete. Metango ke na moninga na ye pa na ye, mwasi aya yambi moninga. Et pesi ba ke sexe. Oh. Goto bolingo eza ndengini. Ayambi alongoli sapatu, atima ya gotokisa, atokisi ye, azwi ba orange, apangusi ye. Yo kuna soki aye kaka okange longi. Zoden. Outi wapi? Zela ne expliquer te outi wapi na porte. Amen. Libale ko salani. Mbongo yango yozwi ozana bana ozana mwasi mobimi nango libanda wenge yembeli yo opesi viva la musique opesi mukongo na koba opesi mbongo esali nini esi après zoloba nzambe alinganga ite apesa inga mbongo te bana bakomo telenga sopa. Amen. Amen. Eloko mboka oezo bonga te otoza bazo basopa buzopa okomi mokonzi libanais aye bingénieur bazali ozo pesa libanais mbongo po atonga bandako ndeko na yo congolais avant de souffrir chinois aye bozo pesa ye mbongo po asala banzela. Oyo ndeko na yo congolais aza ingénieur asisi na IBTP bokanga IBTP. Amen. Bozo chinois akosala nzela azwi na mabele atie na avion ekei azwi mabaya ekei basociété wa Congo mafiti banini nyonso na maboko ya bapaya bozomona yango normal. Congo azobeba likolo ya bozo soki olobi toza bozo nous sommes des intellectuels. Intellectuel eza muto yo musala ne kopesa solution na ba problème. Or muto apesa ka solution na ba problème eza muto azana motema ya nani ya nzambe. Amen. Nazo silisa. Nyonso na lingi na talisa biso ke makansi na biso eza ya nzambe te. Tolonga kate na makasi na biso. Tozwaka te na makasi na biso, tozwaka na miracle ya nani? Ya nzambe. Tobongaka na miracle ya nzambe. Kita nzambe atombola yo. Amen. Linga nzambe na vi na yo. Sambela ye avant obima. Tia mobali no na prière avant abima. Tia mwasi na yo na prière avant salamine abima. Tia bana no na losambo. Nzambe abatela. Ndenge tozali awa. Makambo zo ya lobi yo yebi yango. O ba politicien ba o préparer o yebi yango. O bango baliaka bato. Makila bato bamelaka bazalaka pre wana bato bakufa bango basepela ambiscade etelemi liboso na yo yebi yango te. Protection na biso eza nani? Nzambe. Nazosilisa na verset oyo. Jésus leur adressa une parabole pour montrer qu'il faut toujours prier et ne point se relâcher. Il faut toujours prier botikate. Les grands prophètes Christ il faut toujours prier botikate. Mais bazo yeb sabiso na 2019-20 bokata ba prière parce que virus est côté. Alléluia. Boyoka. Christ nous dit il faut prier botikate. Paul a lobby prier sans cesse. Elingelo botikate. Président c'est lobby bokata lo sambo pona virus. Mais masque to salanine to lade. Or masque to lade. 1 mètre à distance. Ce qui est 1 mètre à distance, maladie ko yate. To lo la masque. Parce que déjà na 1 mètre à distance, maladie ko yate. Alors masque ya. Ou bien ce qui te lati masque. Il faut que tu na 1 mètre na ba centimètre pour déjà te protéger et si ka maladie ko ta distraction. Amen. Mbote ye bandeli ezalaki boy mbote komi boy bo si bo mona mbote ya boy eloko soki batuti yo na mukongo fini eloko nini oyo e wuti wapi mulili
Amen. Soki aye na boy, pesa ye ya boy. Kanga ye place wana. Mbote yangoyo. To ya bonjour na mon. Ba mbote komi boy. On dirait bato bazobili. Mulili. Amen. Moi je loue ake komona Marie. Po apesa mbote ya Yesu. Apesa ye mbote boy. Apesa boy. Apesa boy. Pozomo. Mokila zo imposer mulili. Pour kabola biso na Nzambe, ba nyonso d'accord. Papa pasteur d'accord. Pour ceux qui ba se révolter, moi ba zambongo na président Zezati. Nzambe abatela yo. Amen. Nkolo tambola nayo. Amen. Ko banga eloko. Nikiti sankolo tombola. Amen. Nazo silisa. Yo zolo ba zo silisa ta zolo ba kabo to lingi to ken. Bozo kende. Yo yebite. Tant nyonso tozozwa na losam eza pona ko épargner yo. Amen. Oyebi ke bato babomaka bakangaka bango na monde ya ténèbres. Okoza la paix wa basi bakangaki yo ozoyeba te. Batyoka motema moto tobima tozonga tobima ozoyeba te makambo yela yo. Tikana sili sa délivrance na yo ba échouer na kopo yo bazana ngo contre yo. Amen. Nkola bomba yo. Amen. Abatela yo. Amen. Abundela yo. Amen. Pesanga amen. Amen. Bazolo bakezalaki na juge moko na kati ya mboka abangaka mutu te. Mais veuve moko azali na problème. Ake komona juge wana na Luc 18. Alobi juge mobali nanga akufa naza na problème boye andaka nanga. De babotela botola ba veuve banda kwa. Ake premier jour juge ataliete. Yo veuve wana mbongo kopesa ngai. Oyebi ke za ba problème ebela bakata kango te parce que oza na mbongo kopesa avocat te, oza na mbongo kopesa magistrat te, oza na mbongo ya ko eza likambo yo ekataka likambo na ya babola na ya bariche. Ate oza na mbongo te, oke ko porter plainte na justice na bino, fo elandela likambo na yo tina suka. Mais awe eza boy. Oza na mbongo te, oza na problème. Mutu azoluko problème, aza na mbongo. Ok, boya, naza na problème kuna. Mbongo, bako yate. Après boyo ki pe balobi, il y a une justice na mboka wana. Justice eza wana te. Justice eza ekate la kabato makambo na mobola. Ok ko luka musala parce que za chômeur. Tant mutu aza chômeur, aza na mbongo. Ok ko luka musala place wana po bazwa yo. Moutouana Zebsa yo, tu dois d'abord me donner $50 ou $100 sima toko tsakombo na yo. Nazozo yango wapi po naza chômeur. Pona nini to lobake na salaire na yo ya liboso toko kata combien? $50. Wanate, il faut look bescro. Amen. Boke bana bescro. Bato bazangi nzambe vina bango scroquerie. Assassinat, mulili, bilangwa, koyina, kotonga, lolendo, bitu, bato bazangi nzambe. Vina bango, ba fertilité, liloko atina te. Soki babandi masolo na kombo ya mutu, banda tongo, tipo kwezi la kate. Mutu ango pa kufa kate, me bazo tongo ekate. Vasti akei, Esther azui esika. Esther akoti na cour ya mokonzi mobali na ye roi. Esther problème nyonso ezo ya azo proclamer jeune. Tokozala na jeune poto longa bitumba wana. Ozoyoka. Mwasi azali mutu wa mayi. Mwasi fo azala mayele na bwani ya koleka mobali. Boyoki ngai. Mwasi fo azala mayele na bwanya ya koleka nani mobali. Parce que libalo oyo elinga kokufa ezalaka nde ya mwasi. Il faut azala mayele. Ezalaki na famille moko balingi mwasi wana te babala ye mais ata mutu alingi ete abomi pe mutu te losambo kaka. Mukolo moko c'est meki moko aye na kati ya bato balinga ye alamba yitaba
c'est mec wana alia kaminga ba kof asali ata ba 2 ans kof musuni ata be kota na monokote a koti na porte sur le bétier. Ah oh mais moi so linga ka yete moi ça yeko kota net na chambre ah aussi lycée alongoli basane o vanda nan limbisa ngai na mabe nyonso na sala yo tala moto alobak atandi bandeko na ye nyonso po moi ça lekaki maye boania si malaki ye makam na bino nga na kokota kango lisoso te samedi azakuna à l'étape dimanche azakuna à l'étape match salinine ici l'intelligence. Alléluia. Yango na yebisa bandeko ke soki oke formation quelque part na ajuster pour ke koyekola na prophète pour ke koyekola na maître moko boy oke koyekola longola kati na yo soki apesika mbongo te na kokende longola kati na yo ande na kyo na olinga mwasi na ye longola kati na yo babiloko mosusu mitika kaka oyekola nini mosala soki oyebi mosala okozwa pe ba marché ya koleka maître wana un jour parce que vie ya mutu kotombo manango ezalaka na pointe mais soki oke koyekola tiki koyekola okoti makambo mosusu makambo esale nini ebebi ndenge nakangi bible boy wana nazosilisa mama kolala te lana ngai amen mwana mobali moko akeko mona barwa bapesi ye mbongo balobi tosengi yo Balaam oza serviteur de l'Éternel. Balaam lobi oui je suis serviteur de Dieu nzambe asalaka makasi epa na ngai alobi kende o maudire biso bana Israël pourtant tokoya kobunda tolonga bango comme tu es serviteur précédé na malédiction. Balaam azwi mbongo zoyoka banguna nguna kozwa mbongo contre yo yebite apesi mokonga ke solo la contre yo yebite mwasi ke solo contre mobali na ye oyebite mobali contre mwasi oyebite est-ce que vraiment mwana penza mama to papa mwasi ake tonga mobali na ye jamais bandimi atonga pasteur na ye mais c'est diabolique ou bien pasteur ake vanda otonga bandimi na ye bomoni mondimi wana naza na temps wana te balamba pesi mbongo a maudire peuple de Dieu azui mbongo kotata prière oyeba Seigneur elina maudire bato wana est-ce que malédiction ngo ko simba azui mbongo a sepli sabat azui mpunda ye wana zokeni akomi à 2 mètres pour akomi sika bazali a maudire bango anja bimeli bango na nzela atuni ye ozokende wapi tala avantage mama e okanga na nzambe nzela ozokende oyebite mais soki oza na nzambe ayebi place ozokende yo ko kende pe na esengo na okende pa papa leki mais kuna balukaka yo po baboma yo zokende esengo oke wapi ote na kena na kinga ville ozokende kuna po baboma yo nini te toza na réunion moko ya ba journaliste nzoka réunion wana ba créaki yango po ba chelo poisson mais parce que oza na nzambe bokomi na nzela bo pine to boki nkola to boli ba pine yango mibale obongisi rapide po ozo weli sa réunion osilisi boy o démarrer boy batterie nyoza nya vraiment ngana rater réunion nzamba zo boya o sala nini okende aboyi tika basala réunion na bango oyo kaka ba obenga yo allo comité tolito banda réunion tozela kayo bolobaki réunion kozala na 8h oyo toke 10h kozelo bozela nga ya modèle au comité tozela kayo to banda 11h wo koto mutuke boyi nzambe aboyi amen ko forcer makambo te nzambe asali nini aboyi bino boyi binde nzambe eparnya kabiso amen amen. Moi c'est lambi biloko basi ba pesi mbongo surtout basi ba politicien atili mobali ne poisson pas yo wano yo fongoli porte koti
kamwana no asuka wana, oh beta kawana, papa, tu es venu, moi aussi je vais manger avec toi. Akefo mama, tika. Oh mwana ngo sispete. Mwana nangaye, bazo siyepse tika. Siko tika nani abaka. Nangozwa te. Tika. Amen. Mon fils vient au matin, eza ya yo, asi aliaki. Oh. Bon, madame Yakatolia, nasi na liaki. Biloko modele. Yepse bomba na kolia ngolobi. Kozala ka presete. O décider likama mabe, olingi osala te. Mususu ayeboy ba telie pe mai. Ba yeba pesie asimba boy. Vere panzani. Yo zo silikali sus. Pona nini ve te. Bolo kota oke bwaka. Oyebite makambo ezole. Nzambe a épargné kabiso. Tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Miso na yo so moni likambo lingi yango kaka. Menzambe akobimisela yo oyo yebite na kati ya motema ya mutu. Yo koyeba te. Balam mwanja bimelie atunye Balam. Ozokende wapi? Mbongo wana ozwi ya nini? Ote Balam azobisa mwanje longwa wana nazoke modiri bana Israel. Mwanja lebiso zana makasi leka. Mwanja chema bogobo. Azobimisa moto. Mpunda moya lekezati. Balam akobeta mpunda. Pia mpunda tombo mebo. Atali Balam. Azoluka aloba. Ye nyama nako loba nini. Pia token. Mpunda zui courage lebi trop c'est trop. Yo na mema kawe mikolo nyos. Nakangi yo moni makambo eza liboso. Yo memanga kasi token. Nini tala liboso. Mwanja te non. Awa mutako leka. Elongi na yo ba koma non. Mutako bomanga. Oyoki ngai. Ne longi na yo ba koma non. Mutako loka nga. To lobaka je ne suis pas parmi ceux que le diable est détruit. Mikitisa. Nzamba tombola. Télématoïb c'est quelque chose. Yozali Nzambe, Yoza elonga oyo abundela kangai. Tombola maboko likolo ndeko na ngai. Prière kozala mukuse. Meza prière na miracle. Yozali elonga, Yoza elonga oyo abundela kangai. Yolimbisaka, Yoza elonga oyo abundela kangai. Yobatelaka, Yoza elonga oyo abundela kangai. Yoza makasi, Yoza elonga oyo abundela kangai. Yopambolaka, Yoza elonga oyo abundela kangai. Yongengisaka, Yoza elonga oyo abundela kangai. Yopambolaka, Yoza elonga oyo abundela kangai. Yobatelaka, Yoza elonga oyo abundela kangai. Yokangolaka, Yoza elonga oyo abundela kangai. Papa Yozali Nzambe, Yoza elonga oyo abundela kangai. Oyanolaka. Merci Seigneur. Merci le roi des rois. Merci. Papa Yoyanolaka. Mituna nanga Oyanolaka. Yoza elonga oyo abundela kangai. Oh, yopetolaka, Yoza elonga oyo abundela kangai. Yolimbisaka, Yoza elonga oyo abundela kangai. Oyo tombolaka, eza prière. Gloire au Seigneur. Yoza elonga oyo
abundela papa oyanolaka etunananga oza elonga oyo abundela yozali moto akomoyinanga yozali moto oyo za elonga oyo abundelaka yoza mopanga akomoyinanga yoza elonga oyo abundelaka. Est-ce qu'on dit abundela yo en tant que épée de vengeance? Amen. Est-ce qu'on dit que à sa victoire? Amen. Oya longisaka. Amen. Alongisa yo. Amen. Loba Esprit Saint grand créateur. Esprit Saint grand créateur. Oleki lolendo nangai. Oleki lolendo nangai. Oleki bondoki nangai. Oleki bondoki nangai. Oleki bomutu nangai. Oleki bomutu nangai. Limbisangai. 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 Naza pamba liboso na yo. Naza pamba liboso na yo. Limbisangai. Limbisangai. Yambangai. Yambangai. Limbisangai. Limbisangai. Yambangai. Yambangai. Limbisangai. Limbisangai. Yambangai. Na ye komikitisa na ye koluka richesse na yo makasi na yo mwinda na yo naza pe na makasi ya yo eleki naza pe na kitoko ya yo eleki naza pe na bozwi ya yo eleki na ye komitika na maboko na yo zala nyonso mpo na ngai kamba ngai bundela ngai zala raison na ngai naboyi kozwa raison na bato na mokili zala raison na ngai naboyi kozala ennemi na yo naboyi kotrouble mosala na yo zala nzambe na ngai yanola ngai oyo ozali ezala mpo na ngai latisa ngai libundeli na yo kamba ngai kamba ndako na ngai kamba bana na ngai bomoi na ngai lelo ezala oyo te banguna balobi oyo te kindoki ya famille papa elobi oyo te kindoki ya famille ya mama elobi nazala oyo eza mokano na yo bana na nga mokano na yo kolonga na nga mokano na yo sante na nga mokano na yo libota na nga mokano na yo mosala na nga mokano na yo entre ngai na banguna moto na yo ekota na kati e empêche banguna na ngai entre ngai na banguna accident na yo ekota na kati e empêche banguna na ngai bomoi na ngai na samedi oyo na dimanche oyo na lundi oyo na mardi oyo na vendredi oyo na mercredi oyo na jeudi oyo na vendredi oyo ezala mokano na yo na lobi non au nom de la foi au nom de la parole esika banguna balobaki oui esika ténèbre lobaki oui ngai na lobi non na lobi oui esika ténèbre balobaki non oyo ekosalemela ngai oyo eza mokano na nzambe tambwisa ngai na banzela na yo oyo aza ya yo te alongwa na nzela na ngai alongwa na nzela na ngai alongwa na nzela na ngai oyo aza ya biso te alongwa kati na biso oyo aza ya Kongo te alongwa kati na Kongo alongwa kati na Kongo au nom de la parole au nom de la foi napesi yo maboko na ngai opambola ngai opesa ngai oyo nazangi présence na yo eza nyonso mpo na ngai ezala nyonso mpo na ngai nabengi yo Saint-Esprit anti-maladie anti-esprit de mort anti-envoûtement anti-sorcellerie anti-magie anti-accident anti-esprit de mort anti-blocage anti-pauvreté anti-accident ya bomoi na ngai bakolonga ngai te bakolonga
ngaïté. Bato qui basangani. Bakolonga ngaïté. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de la foi. Au nom de la parole. Amen. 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 Pour la femme la bino, ce qui au pensa qui n'a offrande, offrande, au sololi. Jeudi na 7h30, tokoyeba na kozala awa. Sala qui prévu ba bon sa place où il y a permanence na lubaki. Dimanche koya, tokozwa programme, il y a ba prière, il y a permanence. Parce que recommandation, l'ankolo ezali que to lâcher le samboté parce que prière yango kisi na biso. Amen. Les anande kwa kote wa malali ko sa kote lema. Oyo kashoni tetelema. Tebete nzambe na biso maboko. Et maboko ano beteli nzambe. Nzambe ya kamula bino. Ofandi na kombo na Yesu. Tozane sengwa koyamba bino. Après prière, bokotika la tosolola, zambe ya vengeance a yeba na kopambola bino. Na lobaki ndeko nyonso alinga servir nzambe, pesa kombo na yo epai ya mama na biso Suzanne. Jeudi après ngai koyamba pe kobondela tokozala na benyo moko ya malamu na likambo etali service ya ko servir nzambe. Pona lelo to soki wana soki opensa une offrande oche offrande pe fambola ndeko azali de gauche à droite pesa ye mbote loba nzambe a pambola ye kolo a pambola ye grâce Cécile ekomi temps ya vengeance oh vengeance sala mosala na yo okende dize pasi ye mawa na politique pasi ye mawa na Kinshasa pasi ye mawa ubele tondi pasi ye mawa oh